Bonsoir, Barré, bonsoir, Barré, bonsoir. Tokutali, ma maman, bon se connecter, ma papa, bon kota kota, vidéo et salaki biso, moi, moboulou, vidéo et salaki biso, moboulou, yangoana, il fallait tozonga, to bandela. Ah, Véro Bolingo, yayo yangoana, maman, namoni oso zongi déjà Paris. Véro Bolingo, bah bonsoir Nao Yangoana, Washington, Balobia Esther Olamba, Bokota Kota, se connecté, Balobia Soda Makasi, vient en Pop Makalangi, Yayo Yangoana, ya Claudine Mpoi, Balobi bo se connecté, Bokota, to partager l'isolo. To partager l'isolo. Pour balobi na kati ya communauté na biso makambo ekomi koleka, ekomi makambo ya minene, makambo ya soni, makambo oyo ezosilisa biso mayele. Balobi tokomi kosila mayele na kati ya communauté na ba makambo oyo tozali komona. Ba mama ya la marena, bokota. To se connecter, to partager l'isolo. Bientôt, ton mona ki tonton na biso oyo ba piblia ki. Ba mama, to ye kozwa ba vraie version. Bandeko ezali somo namawa. Pona komona ba makambu oyo, tozali ko vivre lelo na kati ya kominote. Donc, makambu ezali ya somo. Ezali ya somo, donc ezali ya somo. Ba mama la marena, bo se connecter. Yango wana ba mama ya la marena, toza ko vivre o ba bengi ba scandale. Connexion. Bo se connecter, ba mama, balobi anima kwa kala ya la marena tatou. Ba mama ya la marena. Ba mama ya la marena boli mbisanga na mela mwa mai muke in minute. Allô? Allô? Ba mama ya la marena ye moko mukolo likambu yeyo na ya nana bwens azokota nana bwens azokota ye moko apesa biso ba vraie version na ye. Bonsoir mama nana bwens. Bonsoir la marena. Eh hey, onyokoli public na ngai ye onyokoli public na nga na mama nana la marena. Donc, le Cameroun est un peu compliqué. Le téléphone est donc a déchargé. Donc, on comprend. Et ils ont kata. Donc, on a évité ni na loba. Mais Nzambe a son habit sur vraiment tout comme la le Cameroun a souka. Nzambe a son le coup mondé. Tous ceux qui n'ont boyé. La marraine. Bon, on a évité tout banda. Na banda déjà. Bah bonsoir, bah maman. Nazo présenté bino nana bwens oya zala ki mwasi ya tonton na biso oyo kotanga kombo te protéger kombo na e oyo tomona ki auta ki kosuba na mesa oyo ba biblia ki ba video na e etambola ki monde entier oya zala ki mama ya bana na e yeyo abenga ki alobi la marena nazana ba makambu oyo na koya koloba yango wana na yambie a expliquer biso public. Tomona ki ba video mama. Ex papa ya bana no azako suba likolo mesa. Est-ce que ezali ba video monte ou bien ezali vérité? Yebisa biso mokili mba to comprendre. Eza nini? Bon, la marena, ngai nazo lobela kaka publiki. Ngai nazo lobela kaka ba publiki. Baye ba vérité ngai naza na besoin ko salir papa bana na ngai te. Aza papa bana na ngato boti ne bana 5. Naza na besoin ko salir personnalité na ete. Eza kaka na ina expliquer batuke ndenge
vidéo wana leki ezali réellement vrai parce que ngai moko azam papa mobali abalaki ngai mais kofinga leki na ba Facebook kotungisa batinda kio na poto mobali atinda yo na poto ngai na nina loba mobali wana atinda na poto te mobali oyo atinda na poto te na soufi na kisasa ye moko ayebi. Grand frère nanga ya mobali ye muto edenga ingai moko na sala ki ba commission nanga ya lopangu ba difficulté ba nini ba passe kota ki na kati ya ndaku la marena na ko sala ba commission nanga mama lopangu na biso sepela ki nanga minga lobi nanga nana ozwa tambongo olukata ozongela nengo zala parce que difficulté le kaki mama lopangu to zai ko foute le pa na ye ye muto amona ki ndenge ni to bana ko souffrir. To za ki mie e pou ndenge to komi ko vivre na pasi. A pesinga i komisyon. Na ebisi papa ba na papa. Komisyon o ba pesinga to sala biso mi bale. Wana mobali deja bande ko sala ba betis na e deja. Nandaku. A bande ko se la nga ba maka. Mama nana. Nazo pose mwa kesyon mouke li misanga na kati yo. O etali makambu ya masuba. Eske o bande ki ko vivre ango bande kala. Po public ba na besoin ba yeba public bazo komela nga kutu awa baza na besoin ba yeba est ce ezali ya solo ndenge to mona ki ba biblia ki ye ezali vrai eza vrai ezali vrai c'est que loko wana esala makipo azala ki na se ya kwiti ou bien ezali loko esala maka souvent bon esala maka souvent pourtant wa melaka masanga na ye asala ka ba koneri wana. À chaque fois, tant que je suis là, je suis là. Déjà, je suis là. Je suis là. C'est pour cela que je suis là. D'accord. Je suis là. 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 Tant que le problème est au bima, il y a comme à comment qu'on finit dans la Facebook, natinda moi si na porte on attend dans les élo qu'on a sur les cas pendant la sabande qu'on a bah tout bah y est mon attend dans la porte t'es ce qui attend dans la porte ça papa bah dans la courant année mon colombo côté toboti 5 mais y est mon attend dans la porte t'es ngai. Na ye poto ndeko nanga aedenga na zana ya nanga mobali awa ale bwense. Ba Mirai bwense, ba Nicole bwense, ba zebele. Ba salisa kinga na ye kokota na poto tina koma na France awa. Na komi awa, na maniko luka vina lobaki na kobo malibala. Metango mobali na papa bana nanga yi awuti aye na kisasa aye mama na abaneko vande pana biso avaya awa. Mama nanga yi ayambiye. Basa lisa ye, na banana ye, ayye. A komprena ki teke nga na kwe koboya ye. Tango ye na lobi na lingi susu li bala te papa bana bandiko sala ba Facebook. Na tinda ye na poto, na pesa ye mbongo na nga, asili sa nga mbongo. Ya mwomo ni nga la koma boye. Mama, ndenga koma boye, vraiment. Pona ngayi. Yango le naye bisa publiki ezali kambwa lokuta. Ezali kambwa solo te. Yenda tindanga na poto te. Abanga nzambe. Asi baloko pare. Likolo na yo yango ne komisa ye lelo boye. Akomi mutakomela ba masanga. Akomi ko perdre ba kontrol. Batu misu balobi pona nini osunga ki yete tanke tata ya bana na yo. Ogai ko sunga ete pona nini bon vanda na ye. Ti abi manakati ya pasi oyo azana ngo ya komela masanga a perdre kontrol. La marena na azali mwasi ya mabondeli. Na banza mwasi nyo swa linga alibala na ye. Mwasi nyo swa ta avandi na kati alibala ata azana pasi ya kovanda na mobali na ye na bana na ye. Ngana boti na papa oyo bana 5. Azalaki ko sala yango ernyoso compréhension azalaki tela marena alobi nanga za pasteur akozala pasteur akozala boye nana na lingi yo to vanda memo compréhension incompréhension totale na kati ya libala
Famille na yende ba dirija kaye, ngayi te. Ngayi na zana mwa dir te. Bande kone ba finga ka ngayi. Pasi nazo mwona bande kone, na bande kone yipsa bande kone yeke. Nazo mwona pasi mwona kotala, botala, botala. Bande kone yeba yebi, oyo na sola na bango. Na asali sakiye, ndenge mama ya bana nyoswa lingaka libala na ye. Na asoutenir ye, pourquoi? Si le longa na boyi mobali wana alanda kanga abonde la kanga pona nini soki ke ngana bade ko soutenir yete. Kasi le lo que... osi odwa le lo yo osi osangaja na mobali mususu. Na si na sangaja ayebi. Na sali saka peye mke na sali saka bana na ye. Na zo sa na poto boyebi la mare na salaire za combien? Nga na zo sali saka bana na ye. 5. Na mobali o mana zwa otinda kayete akende même koluka ba pasteur potala lelo azali publié partout même moninga ne ya kongola brazana benga kie na zwa kie monsieur Gislain moninga na lobi la marena mwana na nga ya 10 ans ne muto akanga kie azo suba après mwana yebisaka nga na tiaka tembe ngai moko na ye ko vivre ngo la marena na mona cauchemar. Est-ce que loko wana mama? Et tant que ndeko na biso congolais, oko famille na yeba okay ko sunga ete, pour lelo assemble monde entier. Ba video wana ezali partout. Et tant que papa ya bana na yo. Et tant que tata ya bana. Et loko nini oyo okoka ki pe ko edeye. Et tant que mama o viva ki na ye pendant un moment que boboti na ye 5 bana. 5. Lelo azana problème. O etali ya masuba. Faso ninyo yo. O kaki peko sala po edeye. La marena. En tout cas, ngay li kambo yo. Ese koma ki ngay pasi a pati ya kisasa. Ngay li kambo. Ese koma ki ngay problème a pati ya kisasa. Na bande ko lo banako kima. Bandoto ya mabeba. Makambo ya mabeba. Na bande ko lota. Ba... Bandoto ya baliwa, bakanga yo, bamela yo, basala yo boye. Lyo melinga yi, antiki nga yi. Bandoto moko ya mistiki. Na kome kolo bangana na kokasuli balo tepo ngana mobali. Atana zo konseye to zaki bo moko te. Azo ka konseye na nga ite. Alinga yi koyo ka konseye na nga ite. Na lemba kila marena. Na boti ba na 5. Na banza mwasi nyo so linga alibala na ena. Na bagi te. Ifona longwa na ngai. Meli kambu oyo nga na lekeli na emisyon oyo ezali pona. Tamu bazo piblie balobi ke no bota la papa ya bana oyo. Amemaki mwana mwana mwasi ona poto. Abenga mwana mwasi ona poto. Mwana mwasi oyo atika ye. Puya mwana adoki mutu. Eza vrete. Eza lokuta. Abanda ba koneri na ye banda kala sala ka vi wana azana ngo eza vi na ye nga na mona ki pasi ya ko pesa ka mobali conseil don abanda makamu na ye wana banda Congo banda Congo nga na mona ki pasi ya ko pesa mobali conseil siko na na kwa ma awali kambu ya somo oto ye ko mona babimisi ye esali pasi na bandi ko benga batu. Batu bazo benga nga balobi na nga talabo na bibo siplima ba video za Sony papa bana. Bobo mayango za Sony. Na sengi ye moko ni mero na lobi papa likam ni na lobi na nga iyo moko moni nenge eleki. Nga lobi pesa nga ni mero na benga mutu wana. Apesi nga ni mero a Gislain na bengi Gislain. Na soli na Gislain, Gislain sololi na nga ipe bien. Tanto si so soli na Gislain na bengi papa bana na bi ah. En tout cas, quand ça la sousou boit, maîtriser un peu. Obandi makambo yokuna. Même pas na biso, ayako vande pa na biso, ayako vande pa na biso, na bana na ngana mama na nga. Mama na nga sukola kabilamba ya bokilo na ye. Basa la ke nyoso animate, asala ba buzo, ba koneri wana kasala ngokuna. E bongo fami na ye lo baga nini? Famille na ye bazolo belo côté mais ezana moko o azana Belgique azolo ba o ye azo a baby mutu po na mwasi non c'est ça la problème ya mutu
Et ça, pour la moi, si tu es abandonné à Babylone, Azam, tu as une Ah bon? Azam, tu as une connerie. Non, mais on ne connaît pas la Belgique, Karine. Na bengin de connaît la Belgique, Karine. Karine a lobby. Ma kambo, ko lobe la kanga ite, talinga ite. Vine talinga ite. Maman, ozo pesa ndeko, ozo pesa ndeko rapport, pa pesa ndeko na conseil. Façon Karine a répondu à la sepe la tena mona keno, ba mamba se la nga ba video ya mabe, ba Facebook ya mabe. Tanka Karine a katina a bloke nga. Na levite na benga papa bana na ibisa endeke ni na pesi ndeko no rapport ya bloke nga na benga papa bana pe. Ayambi toko miko solo la. Ndeke ni ndeko no amwa sa kiko repondre boye, za kito kote, se maîtrise, ta la vie. Mama na nga zo benga nga na kisasa. Na ibisi papa bana zela na yamba mama na nga. Le tanka na zo yamba mama na nga, alo mama. Nazo sola na Johnny, ce qui na sili si nazo rappele yo. Mama Kati, na reprendre papa bananga pa bloke nga. Lobi na tonga ba bimisi nga na video, bota la mwana mwasi oyo, yende mutu, mobali ya garçon oyo, albala ya memaye na poto, ya mwana mwasi alinga ka esu suta alinga ujana, ya mwana mutu edoka. Maman, balika ko sali personnalité ya batu. Oui. Donc balingi pona nga na zo comprendre que balingi ba sali sikoyo personnalité na yo, ba bibisa yo lokola yonde mutu okomi sali bongo. Ozali lelo wana. Mais onke ce n'est pas toi. Po yo lelo aussi o bala. Ozala mobali na yo. Ozo sala vie na yo. E bongo sikoyo yo si o ya poto, ya ki poto avant ye. C'est quoi yo baby ça qui est na nini? Parce que bozala na ye ensemble, bozo bota bana, asala a toujours les mêmes problèmes. Asala a toujours ma même connerie à masuba. Lelo si quoi yo otika ye, o ye na poto, a continuer à l'andioti na poto. A kei koutu konsala wè pa ya ndeko na biso, kongole ya braza. Na solo la ki na ye papa Gislain. Et ça la ye somon. Si koyo, pourquoi ma komi ko lati sa yo li babe wana tant que ozano innocence. Mama na koli na education a bien papa nanga azali colonel ava papa nanga yakufa koma ki general Mwense na za na grand frère nanga yi Alain azana Montero Mireille Mwense ba Nicole batunyo so bazali ba yebinga bana classe na tangi na bango ba yebinga yi na koli na education oyo tela marena. Nazo benga yo parce que elekeli ngai mutu na boti 5. Na papa oyo akomi ko finga ngai okobela liboma boye mobali oyo donc mission ezala ki abomanga. Loko akoki ko bomanga ite. Donc bango bazalaki bazotinda batu na messenger babenga ngala ki sabiso mutakala na yo. Oh. Lakisa biso libele non, lakisa biso mutakala bazwa kanga ite lokola ya bango bimi omoni nzambe to sambe la kala marena azan nzambe akosa kati nzambe lakisi batu na swana na bayaya na nga grand frère na nga ito bunda na nzoto likolo ya papa wana bana 5 kila marena na zan entera ko salir yete na ntuka la lingi. Vérité nde ba Congolais ba yé ba vérité ya problème oyo. Ndenga subi masuba kuna la marena. Nga na zalaki? Non. Nga muta publier vidéo na ye? Non. Bon, e komi ko s'engager na nga na ndenge nini? E komi nga na bango problème, e komi e bandi wapi? Souci a papa ba neza souci na nga? Soni ndenge na yoka kike no azo bimi na video. Se linga soni na bana pasi na nga. Batu ba yebi nga ba yebi. Me en tout cas papa bana bote linga e comprehension moko na komi. Nande kona ye en tout cas na mona ki ifo na banda ko sala ba live po. Ko explique batu ba comprendre. Mama nana Bwens. Yango nga na zolo baba kongole to zala gana mitu. Ba kongole to zala batu. Biso musala na biso toyeba akako fingana. E situ mafinga ya mabe.
Nestika au Congola, mi mona ganeta a koki, au kokita. Tango yo to sale la ndeko na yo, mwasi, oye zala ki mwasi a ndeko na yo fo Facebook. Po bata ko finga ye, nana bula, nana ndumba. O liye nanu bo kota ma bondeli, bo sunga, oye azana maladi. Tala ndenge baza ko piblie li, ba o piblie lelo. Partout azo kene bazo benga na ye na bandako. Bonjour, la ndeko na bino solution. Ke azana maladi moko songolo. Tu sungé na ma église. Tu sungé na ma bondeli. Mais bino bo préféré bo sala faux Facebook. Po bo banda ko finga. Ex na ye, mama ya bana na bino. Bon ta la niveau ya congolais. Ndumba ya mwasi. Continue koloba mama. Bula wa yo ndumba. Mwasi moko ya pamba. Mwasi moko banane. Moi si moko boye, ko finga ndengo na la marina même ba message, ba komi ko kota ngo na système internet, numéro bi makate pa epesio message. Ngape na zo répondre bango na ko banga binote. Mobali wana kaka lobi o, leki na ngai ko ebisa ngai alinga kangai ya ya tala mobali na zote azotungisa nga. Na te ko tuna e papa azotungisa leki na ngai abaluki. Na lala leki na yo. Asambusa biso la marina to sambwa kala. Soka bimana leki na nga, eza problemi te. Eza nangwa makambu. Na limbisa na nga iye. Solo abimana leki na yo. Yenda kosa kabongo po salir leki na nga yi, po asalir libala leki na nga. Yenda zo salir leki na nga. Hein la marina. Donc, qui n'a pas été un dire esclave, moko boy bakanga, moni soso na lota bakanga singa. Soso pumwe le pola ndeke. Donc, bakanga kanga na mona kamabete, ata zo sala buzoba. Papa, tele, akto sala ki lobi omeli masanga na sepe na ngote. O moni toaleti na ndaku, ponga na zaki na ndaku woto, zana ki sasa, toaleti na ngeza na ndaku. Ndaku na ngana zaki na ngoka, nege ba ndaku apoto ezali. To zaki na boni vi. Toilette c'est un endroit où il y a beaucoup de toilettes, un endroit où tu as aucun de sous-banamir. Hey,